Mbote na bino banso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Ya solo penda tuka bama batata bandeko lelo ezali ya solo penza mokolo mwa tuku mibale na libwa ya sanza ya misato. Mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti zomi na libwa. Elingi koloba ete ngonga ya mitano na miniti zomi na libwa ya sima ya nzanga. Lelo ezali mokolo mwa mitano ya poso bama batata bandeko. Yango tozwi soro pena en tout cas nguya ya koya pote tokoka soro pena kosolola soro pena na après-midi ya lelo bama batata bandeko. Alors lelo en tout cas bama batata bandeko tokomekana no kosolola en tout cas voyage ya moto tobengi soro pena en tout cas Chilombo na mboka ya Rwanda pe ya Uganda. Yango nde tokosola lisusu tokobeta sete lisusu na mokolo malero bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors bama batata bandeko na sima yango tokomeka kokenda kuna na bashivi ya le grand maître Fumanda Nsemi pona ete tokoka kozwa Congo Dieto 821 epa wapi le grand maître Fumanda Nsemi apekisaki biso tosala ba marche inutile. Ba marche inutile totika yango bama batata bandeko bana lisanga atimati po ekwa butir na biso ne loko te. Al vrai marche oyo le grand maître Fumanda Nsemi asengaki na biso ezalaki le soulèvement populaire oyo ekokaki ko permettre biso bama batata bandeko pona ete tokoka kobengana soro penda bapaya oyo baye kokonza biso na kati na mboka ya biso bama batata bandeko. Et voilà bana ya somi ya mboka ya Congo oyo bazali soro penda donc ya kobebisa na ba politikayer. Alors ba politikayer oyo balobi ke baza ba leader baza ba kambi. Alors tala bango bayaki koloba mokolo wana ete en tout cas biso tosengi journée ville morte c'est-à-dire mokolo mwa kokufa makamba kosala soulèvement populaire ezalité toza kosepela na bapaya oyo bafanda. Alors donc bakonza biso bama batata bandeko. Tokomeka kotala le grand maître Fumanda Nsemi na likambo oyo etali soro penda ba marche inutile tokotangela bino yango bama batata bandeko bongo tokososolisa bandeko. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timanti to memeli bino en tout cas na après-midi ya lelo. Ezali wa bino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Alors bama batata bandeko tolanda pe bolanda soro penda en tout cas na bokebi. Liboso ke tokenda na Congo Dieto 821 oyo le grand maître Fumanda Nsemi azali soro pena en tout cas kopekisa biso totika ba marche inutile. Alors donc toko pesa nano information bama batata bandeko ya bundu dia mayala epa wapi bango bakenda ki soro pena en tout cas na mboka ya Matadi ezalaki soro pena en tout cas na poso oti koleka. Et puis bango basalaki milulu kuna bama batata bandeko bolandaki yango soro pena tuka na ba image na ba photo bama batata bandeko. Donc voilà bandeko bazali ko telemisa soro pena tuka bundu dia mayala pona ete ekoka soro pena kosala mosala ezongela mosala na yango bama batata bandeko. Kasi tulukaki pona ete tokoka kozwa mbuta pezo pona ete tokoka koyamba ye na kati na Congo bololo. Apesa na biso ba compte rendu mai nyonso oyo bango basalaki kuna na mboka ya Matadi na Congo central. Et voilà bama batata bandeko. Deuxième information tokopesa bino bama batata bandeko bana lisanga timanti ezali soro pena en tout cas l'insécurité grandissante ezali soro pena ko continuer na mboka ya Kivu na eteni ya mabele ya bandeko na biso ya Kivu. Et par en tout cas, les massacres, ezali soro pena kokoba kuna bama batata bandeko bana lisanga timati. Et par puis bandeko na biso ya race bantu baza kokoba obele kolela tango iso bama batata bandeko. Tala mai oyo tokoyi kopesa bino bama batata bandeko. Alors lokola tokozana mukuse bama batata bandeko tika to kota soro pena na voyage ya Chilombo kuna na mboka ya ba Rwandais et pas ya monsieur Kagame, boyebi Kagame, c'est un mokonzi ya Rwanda ou azali ko sponsoriser terrorisme na kati ya République démocratique du Congo boyebi malamu.
Kagame depuis 1998 bama batata bandeko azako sponsorisé terrorisme. Alors donc na kati ya Congo boyebi yango malamu la massacre ebele o esalami solo pena na kati na Congo. Donc ezali na bénédiction n'est-ce pas ya monsieur Kagame bama batata bandeko bana lisanga atimati pe na Museveni. Alors tozali komitu na bama batata bandeko pona nini monsieur Tshilombo alias Félix asali voyage kuna na mboka ya ba Rwandais bama tata bandeko alobi bon asali voyage pa mboka ba Rwandais pona ko sala ete akoka ko bongisa solo penda ba relation ya bon voisinage bama tata bandeko bana lisanga automatique. Alors lelo tokosolana olika mwana bama tata bandeko. Et tango Tshilombo asali voyage na yekuna na mboka ya Rwanda pe na Uganda, boyoki ba déclaration oyo monsieur Tshilombo asali kuna na kati na mboka ya Rwanda na Uganda. Et pa wapi batunaki ye bamituna boyoki eyano oyo monsieur Tshilombo alias Félix apesi solo pena na bato nyonso tu oyo bazalaki kuna. Et pa wapi monsieur Tshilombo alobi que ba insécurité ba massacre ezali kosalema na kati na Congo ezali Rwanda te moto oyo aza ko promouvoir ba massacre wana ba batata bandeko. Ezali Uganda te Yoweri Museveni te moto oyo aza ko sponsoriser donc terrorisme wana eza na kati ya mboka. Alors voilà ba batata bandeko bana lisanga atimati. Est-ce que ezali te que ndeko na biso Tshilombo alias Félix aza na méconnaissance ya situation ya mboka na biso ou bien peut-être bama tata bandeko azali na ye donc le pied en l'air azali le pied posé te pona koyeba ndenge nini situation eza koleka na kati ya mboka bama tata bandeko biso tokomeka nano kotalisa ye soki peut-être azali na ba conseiller te ou bien azali solo pena na bandeko oyo balingi mboka te tomeka kotalisa na baimboka bama batata bandeko. Toyebi très bien bama batata bandeko bana lisanga atimati moto babengi Kunda Batware, Kunda l'abattoir. Donc c'est un Rwandais, un général rwandais oyo aye na kati ya mboka na biso pe asali terrorisme moko ya kosakana te, terroriser population ya Kivu ya kosakana te bama batata bandeko boyebi situation wana malamu bama batata bandeko. Et Kunda Batware a été sponsorisé par qui? Par moto babengi Kagame bama batata bandeko. Donc bandeko na biso ya basi ba mama na biso bazalaki violé na kati ya mboka wana donc batie bango ba nzete na bo mama na bango boyebi yango malamu bama batata bandeko bokenda kotuna docteur Mukwege alors akoyebisa bino ndenge nini situation elekaki kwa. Est-ce que moto babengi Tshilombo alias Félix atunaka te docteur Mukwege ayebisa ye ndenge nini situation elekaki pe eza kokoba kuna na kati ya mboka ya Kivu mpona kopermettre ke akenda konie bama batata bandeko que Rwanda azali responsable te ya massacre oyo ezali kosalema na kati ya Congo. Mais bama batata bandeko ata balukaka kolembola makolo ya bato pas jusqu'à se humilier à ce niveau-là, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Soki totali bien na année 1998 bama batata bandeko et puis des armées extérieures, c'est-à-dire l'armée rwandaise et l'armée ougandaise, baye na territoire na biso ya République du Congo, ba se battre sur le terrain bama batata bandeko, il y a eu de plusieurs morts na epa ya bandeko na biso bana somi ya mboka ya Congo bokene kotuna bandeko na biso ya boyoma bakoyebisa bino des armées étrangères baye ko se battre sur les terrains mosusu bama batata bandeko alors ils ont tué plusieurs Congolais na kati ya mboka. Est-ce que Tshilombo ayebi situation wana te bama batata bandeko ata balukaka bokonzi yango alors pas jusqu'à ce moment-là. Est-ce que vous croyez vraiment que nakolukaka bokonzi ndenge wana nde okotisi kimia na kati ya mboka? Non.
okotisi kimia na kati ya mboka te bamama batata bandeko bana lisanga antimati. Kimia bakotisaka yango ndenge wana te. Kimia bakotisaka yango soki justice ezali na kati ya mboka. Justice ezali bongo sikoyo réparation pe eko se suivre. Aussi longtemps que justice esalemi nano te entre biso le peuple congolais na Rwanda ya Kagame na Uganda ya Museveni, donc et puis ezali suivi na réparation te, alors donc moyen to koka soro pena en tout cas tata bandeko koloba ba relation ya bon voisinage ezali te mama batata bandeko bana isanga timati. Alors mama batata bandeko bana isanga timati, la question que nous nous posons est de savoir na kombo ya nani Tshilombo akei kuna na epa ya Kagame pona kokenda ko nie que Kagame azali responsable te ya massacre génocide oyo ezali kosalema na kati ya Congo mama batata bandeko. Au nom de qui? Est-ce que au nom du peuple congolais? Est-ce que ba peuple congolais bato batindi monsieur Tshilombo alias Félix akenda kosala ba déclaration ya humiliation epai ya Kagame na Museveni bama batata bandeko bana lisanga antimati? Non, écoutez, bama batata bandeko bana lisanga antimati, tokoki ko se réconcilier na Rwanda te ni na Uganda te aussi longtemps que justice esalemi te pe réparation ya bandeko na biso oyo babomi esalemi nano te bama batata bandeko. Jamais tokoki kolobela yango bama batata bandeko bana lisanga antimati. Avant que la réconciliation pour Salema, il faut justice et Salema. Et puis, la tango wana, réparation et à la suivi. Alors, Tshilombo, en tout cas, nous ne sommes pas d'accord na démarche na yo, parce qu'avant ça, la démarche wana, il faut tout na baimboka. Il faut tout na biso baimboka. Ou tout na bakolo Congo. Parce que Congo est composé na ba tribu. Qui dit tribu, ce sont les nations naturelles. Si ko ba nation, est-ce que yo consulté ba nation naturelle et que ba mandaté yo okenda kuna na Rwanda pona ete okoka kosala déclaration wana ya que non Rwanda Uganda bazali responsable te ya situation za koleka na kati ya Congo, ya instabilité, ya viol, ya massacre za koleka na kati ya Congo. Quelle humiliation, monsieur Tshilombo. En tout cas, ezali vraiment na dégoût moko ya kosakana te bama batata bandeko bana isanga te. Yango toza ko alerter ba politicien na biso banso bako akotelemela likambo oyo, ba journaliste ba panzi sango ba telemela likambo oyo bama batata bandeko, parce que wana ezali kopesa feu vert na bato oyo baza kosala génocide na kati na mboka na biso po ete ba continuer kosala génocide na kati ya mboka na biso bama batata bandeko. Ce n'est pas normal. Tshilombo alobi, mais écoutez, tokoki ko continuer na conflit éternel parce que France na Allemagne ba yokana kape bazaka na conflit ba yokana. Mais d'accord. Mais soko yebi histoire était ya France na Allemagne et sengelo tout na oye ko la otanga okoka koyeba yango. Parce qu'avant que la France na Allemagne ba ko yokana, justice esalemaki. Et que ba condamnation esalemi pe réparation ya mabe oyo balema basalaki pona ba français, donc epesamaki bama batata bandeko. Etango wana la réconciliation ekosalema bama batata bandeko. Mais biso na Rwanda tokoki ka kotelema d'un jour à lendemain boité et que bon voilà tolimbisi bango et tosali réconciliation sans que justice et quoi que ça le mama tata bandeko. Donc bandeko na biso oyo bango ba bomi ba kenda kaka ndengo wana yo kenda na Rwanda okenda ko branchir bango au nom de qui? Est-ce que bangala batindi yo okenda ko sala déclaration? Est-ce que bamongo batindi yo ko sala déclaration? Est-ce que ba Congo batindi yo ko sala déclaration? Est-ce que batete la banande ba lokele batindi yo bangombe batindi yo kenda ko sala ba déclaration wana te? Okenda ko branchir ba terroriste. Non, nous ne sommes pas d'accord. Non. Le lenge démarche ya Tshilombo. En tout cas, ce qui azana pour ça na bokonzi.
eza lolenge wana te bamama batata bandeko bana esanga te. Et d'ailleurs bokonzi na kati ya Congo ezali contesté. Bokonzi na kati ya Congo balobi oyibi osali ba accord secret, ba accord au secret oyo osali obimisi nano biso yango na poisa te poto kwa koyeba yango. Alors yo koka kokende na mboka bapaya pona kosala ba déclaration wana ono ya mabota ya bana somi ya mboka ya Congo. Nous ne sommes pas d'accord na yango bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors esengeli to pamela Tshilombo alias Félix na démarche na ye ya lolenge wana auprès ya ba terroriste oyo ba terroriser mboka na biso, ba terroriser population na biso. Voilà bamama batata bandeko. De l'autre côté, batuni M. Tshilombo alias Félix que soki kuna na kati ya mboka ba élément terroriste baza ko massacrer bandeko. Baza ko massacrer bandeko na biso kuna na mboka ya Kivu. Alors yo lobi bonesko ko obimite pona kopesa ba condoléances. Tshilombo lobi mais est-ce que to réfléchir to kanisa? Est-ce que tango nyonso oyo massacre ko sale makuna na ba élément terroriste qu'est-ce que ils a toujours nécessaire ya koya kopesa ka ba condoléances? Voilà un homme irresponsable bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Tshilombo azali un homme irresponsable. C'est pour cette raison tango massacre na bandeko na biso ya Kamwana Sapu kuna na Sud Kasai yango monaki Tshilombo akendaki ata kotia makolo na ye kuna te pona ko pesa bandeko na biso ba condoléances oyo ba massacraki bango kuna bamama batata bandeko. Ndenge babimisaki bandeko na biso babengani bango bakimaki na Angola basi réfugiés d'Angola otomonaki ata Tshilombo akenda na Angola kokuta na ba réfugiés ya Sud Kasai te bamama batata bandeko. Donc M. Tshilombo alias Félix aza vraiment un homme irresponsable bamama batata bandeko. Un président de la République soki babomi bandeko na ata 1000 fois esengeli akoka kopesa ba condoléances à chaque fois que bakoboma bandeko na ye. Alors donc ndeko na biso Tshilombo ya lobite akotala nano soki bako réfléchir que soki babomi bato na ba élément terroriste ezali sponsorisé par Kagame na Museveni soki bakoki kopesa ka chaque fois ba condoléances. Voilà un homme irresponsable bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà bamama batata bandeko bomoni yango wana tolobaka ete soki boza na politicien oyo azali na valeur morale et spirituelle te, voilà comment est-ce que il se comporte bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Sengeli tozalaka na ba leader oyo baza na ba valeur morale et spirituelle wana nde na ntango wana bokomona ete bako protéger bino bako simba bino pe bako mema bino solo mpenza na lokumu bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà oyo nakoki kopesa bino na mokuse po bokoka koyeba maleki solo mpenza na mboka ya Rwanda epai wapi en tout cas ndeko na biso oyo Tshilombo alias Félix aza koluka par tous les moyens pona kofaire asseoir bokonzi na ye na kati ya Congo en humiliant la race bantu bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Tokenda lombango bamama batata bandeko bana lisanga atimati pona kosukisa solo mpenza en tout cas tokenda Congo dietu 821 oyo le grand maître asilaki kokoma epapi tokendaki na baarchive ya le grand maître Fongwanda Semi pona kozwa solo mpenza en tout cas Congo dietu 821. Et puis, en tout cas, bamama batata bandeko bana lisanga atimati, le grand maître Fongwanda Semi alobi démarche inutile, marche moko ezanga tina, ezana tina moko te ya kosala marche. Bomonaki de récemment bandeko na biso ya IDPS kuna na kati ya Congo basali marche mpona kosoutenir Tshilombo. Au moment que Tshilombo azosala ba déclaration ya humiliation ya race bantu na epai ya ba néolithique epai ya batuti bamama batata bandeko bango baza kosala ba marche ya soutien mpona kosoutenir moto oyo aza kosalaka ba démarche n'est-ce pas ya humiliation
contre notre peuple. Le grand maître vous Manassemi à l'obi pour l'obi. Mettez fin à ces marches inutiles. Mettez-vous au travail, car le Seigneur a comme au travail là où il y a des hommes qui travaillent. Abe Seigneur to tika solo en tout cas, kotambola ka pamba pamba. Hein? Pamba te, Zambi apungu tulendo asala ke sika bato basala ka bama batata bandeko. Cessez avec ces marches inutiles, vous qui passez votre temps à danser plutôt dans des bars et dans les églises. Et Seigneur, en tout cas, toko kotika ba marche moko inutile oyo tozali ko sala ba ma batata bandeko biso oyo to bebisaka ngonga solo pena bino oyo bo bebisaka ngonga na bino ya kobina kama linga na babar pe na kati ya ba mangomba osala bino ko kendaka na ba mangomba na babar kobina pandake ba paya baza ko kota pe baza ko konza mboka na biso ba ma batata bandeko. Assez avec ces marches inutiles, vous qui ne savez que chanter, danser, boire et courir des femmes. Makamba ko binaka e sengele ko kakosila bino bato bolingi ko bina na babar bolingi ko yemba bolingi ko mera lotoko bolingi ko landa kaka basi ba batata bandeko kindumba e sengele ko tika makambo yo ba batata bandeko ba marche zanga tina oyo bandeko bazali ko sala un peu partout ba batata bandeko. Mettez fin à ces marches inutiles car les chiens aboient et la caravane passe. Seigneur beaucoup akotika ba kotambola wana ya pamba pamba parce que eko abutire bino na eloko moko te pamba te mbwa azali koganga caravane yango pe ezokokenda. Cessez avec ces marches inutiles, rentrez à vos postes d'attache, vous les déserteurs de vos régions d'origine, qui sont vos postes d'attache, qui vous ont été prédestinés par le Seigneur à Congo, par Dieu. Alors, le Seigneur beaucoup akotika ba marche inutile bozali ko sala wana bino bato oyo bolingaka toujours ba prêt à porter kaka biloko ba saeli bino nde yango boza ko ya ko défendre yango ba tata bandeko bino bato oyo bokima ba poste d'attache na bino ba région na bino d'origine et puis ezali ba poste d'attache na bino ma tata bandeko oyo esika oyo tata nzambe apuncturendo apesa bino moni la plupart ya bandeko na biso tokimi bamboka na biso tokimi ba région na biso toyeko tonda na kati ya Kinshasa po tosaka ba marche moko ezanga tina ba ma tata bandeko e ba région na biso ezali kokufa bokenda kotala Mbandaka ekomi gros village ba ma tata bandeko ezali ya kokufa Mbandaka ezali ya kokufa parce que bandeko na biso Équateur bakimi Équateur baye kotonda na bango na kati ya Kinshasa mais siko bokimi boye kotonda na Kinshasa nana kobongisela bino eteni na bino ya mabele epa wapi nzambe apuncture na pesa ki bino po ete bokwa kotonga yango bobongisa yango bokimi boye na Kinshasa ezali solo penda mabele ya bakongo. Alors donc boza na bino ba grand déserteur bolingi pe kozonga te po bokwa kotonga yango pe ko défendre pe ko batela yango ba ma tata bande. Ne trouvez pas que vous êtes ridicule, vous les colosses, la République démocratique du Congo, qui est tabassé par un gamin, le Rwanda. Vous, les colosses qui ne faites que prénicher. Ozomona te kezali ridicule. Hein? Bino, bato ya République démocratique du Congo, bazako beta bino solo pendant wamboka mukelo kola Rwanda. Tala Chilombo alias Félix, azako kenda ko sa genoué pa ya Kagame. Ye moto azana mboka monene azako kenda ko sa genoué na mwa mboka mukelo kola Rwanda et pa Kagame. Azako kenda ko s'incliner na bibembe ya Kagame oyo asalaki massacre ye moko. C'est trop ridicule. Bama batata bandeko ezali soni en tout cas Chilombo esenga mettre fin na soni oyo bama batata bandeko bana lisanga atimati. Mwa mboka muke ezako beta biso fimbo. Biso bato tozali solo pena na motuka munene tokoka komitika mwa mboka muke kwa obeta biso tokenda kosajune kosala ba déclaration ya konieke Kagame azosala génocide et azo sponsoriser terrorisme eta na kati ya mboka na biso. C'est vraiment la honte
bama batata bandeko bana lisanga atimati. C'est vraiment de la honte, de la honte. Pe toza ko lela liboso ya mwa mboka muke oke biso toza 80 millions d'habitants oyo donc toko telema mpona ko frapper solo pena Rwanda oyo. Tala to tiki mboka ekwa kotambusama na Rwandais Hippolyte Kanambe. Tokomisi roi na kati ya mboka na biso. Tokomi ko glorifier ye bama batata bandeko. Tala Chilombo akomi ko branchir ye alobi ke ye azali père de la démocratie. Quelle honte bama batata bandeko. Vraiment ezali mawa mingi. Il est extrêmement dangereux de donner donc à conduire un camion, hein, un camion de gros tonnage, la République démocratique du Congo, à quelqu'un, une classe politique médiocre, qui ne sait même pas conduire une petite Volkswagen, sa région d'origine. Hein? En tout cas, ezali peza donc vraiment likama monene ya kokamata solo pena motuka ya monene, hein, lokola la République démocratique du Congo ko pesa yango na classe politique oyo ezali trop médiocre, hein, oyo eyebi ata kotambwisa mwa motuka ya mukete, c'est-à-dire que ba province na biso ba région na biso ba batata bandeko. Ça c'est très dangereux. Ya kokamata motuka monene lokola la République démocratique du Congo, hein, la République fédérale du Congo opesa yango na moto oyo na un gamin oyo ayebi ata kotambwisa région na d'origine te. C'est très dangereux. Mettez fin à ces marches inutiles, vous les spécialistes dits prêts à porter, fabriqués par les autres, car même ces frontières coloniales, ce sont les autres qui les ont fabriquées, qui les ont tracées. Alors, botika, ba marche moko ezangati na ba tata bandeko, bino bato bozali ba spécialiste ya prêt à porter. Oyo ba sali yango na bato mususu. Pambate, en tout cas, esengeto ko koyeba ete ba mindelo oyo tozo benga République démocratique du Congo. Bisote bato basali yango, ba koko na bisote bato basali yango, mais ba colonialiste bato basali yango. Ba paya bato basali yango. Bango bato ba tracé yango. Le mur de Berlin est tombé en Europe. Alors, quand allez-vous faire tomber les murs de Berlin, les frontières coloniales de la conférence de Berlin en Afrique centrale? Et quand vous allez résoudre votre problème d'unité des peuples de Timati par la sagesse africaine? Alors, mur de Berlin est quoi? Mais quand est-ce que Bisso peut te coco sa mur de Berlin à Bisso? Parce que la République démocratique du Congo est salement na bato mosusu ba se réunir na Berlin ba tracer ba frontière wana et singali biso peto koisa mi de Berlin wana ba tata bandeko to longola mindelo wana ya lokuta ba ya kotiela biso na kati na Afrique centrale ba tata bandeko. Et quand est-ce que toko résoudre ba problème na biso ya lisanga ya ba peuple na biso ba tata bandeko ba na lisanga timati na nzela ya bokoko na biso, hein? Parce que toza na situation na kati ya mboka na biso tolingani te esengeli sikoyo tosala la réconciliation. Yo avant bima libanda okende kosala réconciliation na ba Rwandais na ba Ougandais, mais il faut luka na réconciliation entre biso awa tolingani te. Bozomona ba ndeko ya ba province misusu bazo préférer kosala na ba paya ba Rwandais wana. Pona nini? Parce que bolingo eza na kati na biso te. Yango wana bako préférer kosala na bapaya po ba détruire mboka. Il faut d'abord se réconcilier entre nous. Ba pota oyo tozokisani ekoka kosila po ete tokoka kozala na lisanga. E ba pota na tozokisani ekosila na sagesse na biso, to fandi esika moko, to se réconcilier, to silisi paswa po tokoka koyeba sikoyo réconciliation ya bato ya libanda. Mettez fin à toutes ces prières inutiles où vous demandez au Seigneur à Congo de se contredire, car les frontières coloniales sont une véritable folie devant le Seigneur à Congo.
devant le Dieu créateur des ethnies invisibles qui sont les nations naturelles. Et Sengeli to koka kotika balo sambo ya pambala oyo. En tout cas, tozali ko sala mama wa tata bandeko. Et pas tozali ko senga na tata nzamba pungu tulendo a se contredire. Pambate ba mindelo oyo ba mama tata bandeko ba colonialiste ba salaki ezali ba mindelo moko ya liboma devant tata nzamba ya pungu tulendo. En tout cas ba mama tata bandeko bana lisangati mati. Pambate Nzambe ya pungu tulendo ye azali créateur ye moto asali ba etini ba tribu na biso ye moto asali ba tribu na biso. Alors ba tribu wana ezali na mokili na molimo, c'est-à-dire les tribus oyo ezali invisible oyo tozali na yango sikoyo na ba nation naturelle, c'est-à-dire que soki tozali na tribu ngala visible, alors il y a tribu ngala invisible bama batata bandeko. Alors yozo senga la tata nzamba se contredit oye olobi aba des tribus, c'est-à-dire quoi ça, cela veut dire quoi bama batata bandeko, aba des tribus. Ok, tata nzamba pour tulendo motasali ba tribu wana et que na ba tribu otoza ko mona solo pena na miso physique, et il y a cette tribu na mokili ya molimo, c'est-à-dire dans le monde invisible. Sikoyo ye olobi ke aba des tribus, c'est-à-dire quoi au sengi na tata nzamba se contredire na mosala oyo ye asali bama batata bandeko bana disangati mati ezali mawami. Alors, car personne n'a le droit de séparer les frères d'une même ethnie créés par le Dieu pour vivre ensemble dans un même foyer national, dans un seul pays national. Moto moko azana ngoya te ya koya kokabola mabota oyo tata nzambe asali po ete bakwa kovanda esika moko. Moto moko te na mokili aza na droit wana ya kosala yango bama wa tata bandeko bana lisangati mati. Parce que wana ezali foyer na bango oyo tata nzambe apesi bango po bakwa kovivre. Bino bangala ezali foyer naturel oyo tata nzambe apesi bino po ete bo kovanda lisanga moko. Esenge boko kobatela yango. Bino ba Congo ezali foyer naturel oyo tata nzambe apungu tulendo apesi bino po ete bo kovanda yango, bo kobatela yango, po bo kobongisa yango pona ete boko kovivre ensemble bama batata bana. Moto moko te na droit ya koya kokabola bino bama batata bana ko bana lisanga atimati. Pambate ezali donc la nation naturelle na bino bama batata bana. Prince de l'église, hier vous étiez engagé dans le combat de faire triompher la vérité des urnes. Où en êtes-vous avec ces combats? Vous avez abandonné ces combats. Pourquoi? Vous êtes versatile. Mais alors quoi? Hein? Bino, bakonzi na mangomba, lobi, boloba ki ete bitumba ya bosembo ya maponami. Bo abandonné yango. Boke wapi? Bama tata bandeko. Tala ba banani oyo ba mosengo. Ayena ba mboka bapaya. Alobi o non. Esengeli kosala vérité des urnes. Donc motagayaki maponami ezali songolo pakala. Bango wana isusu o non. Bon, écoutez, to sala na moto bango alobi kazwaki maponami te. Mais finalement, où est la vérité? Il y a nani, il y a église coloniale bama watata bandeko. Vérité ezali na bango te bama watata bandeko bana lisanga atimati. Baza kotambola sans vérité bama watata bandeko. Voilà. Mawa mingi bama watata bandeko bana lisanga atimati. Alors, prince de l'église, la République démocratique du Congo est pleine d'églises dans chaque village, si chaque rue ne trouvait pas que plus le Congolais prie et plus la misère du peuple de la République démocratique du Congo augmente. Pourquoi cela? Hein? Bon, on dit qu'à chaque fois que vous savez que vous avez une intersection, vous avez mangomba, tongo, bututi, pourquoi vous avez prié, mais à chaque fois que vous avez mis pèse na makambo wana, alors pas ces ako ya kaka, pas ces ako matobe ko mata. Alors, bomitu na pona nini? Bomitu na raté. Alors, un peuple
le peuple congolais, trop de ligabro spirituel, kutu dia ou Fiona dia Zengi, dit la sagesse Congo. Ainsi donc, mettez fin à toutes ces prières utopiques, levez-vous et mettez-vous au travail. Vous qui priez un Dieu que vous ne connaissez pas, car les dieux utopiques n'existent pas au ciel. Alors, peuple congolais, Magabo ya babinzambinzambe eleki mingi. Hein? Eleki mingi. La sagesse Congo elobi, kutu dia ou Fiona dia Nzengi. Hein? Yango wana bama tata bandeko esengeli tokoka komipesa na mosala. Tomipesa na mosala bama tata bandeko. Alors donc, esengeli totika ba priere oyo ezangi tina oyo ya itopi bama batata bandeko bana lisangati mati. Totelema biso banso po ete tokoka kosala mosala. Tosala mosala. Hein? Bino ba oyo boza kosambela nzambe oyo boyebi te. Nzambe oyo ayebana te azalaka te na mokili bama batata bandeko bana lisangati mati. Azalaka te na likolo. Bozo sambela nzambe ya itopi bama batata bandeko bana lisangati mati. Alors donc, esengeli botika yango bama batata bandeko. Peuple congolais, vous qui trouvez votre satisfaction par la danse, dans les bars et dans l'église, cessez d'importuner grand maître Jésus, car il ne vous connaît pas et vous ne le connaissez pas. Alors, peuple congolais, bino ba oyo bozwaka satisfaction na bino, na kati ya mabina, na kati na ba bar, na kati na ba mangomba, alors botika ko importuner donc Yesu Masiya pamba te ayebi bino te, bino pe boyebi ete. Bama tata bandeko. Pona kosukisa mama tata bandeko, ainsi vous ne savez même pas où Jésus se trouve actuellement, a dit le grand maître de Bonodia à Congo, Ingeta Ibobo. Boyebi pete sika Yesu ango azali lelo. Boyebi na bino te. Mais boza ko belela monoko na bino kaka Yesu. Boyebi pe ete, boyebi place pa azali te, boza ko belela ka yeba ma tata bandeko. Hein? Boyebi ete, ye pa yebi bino te. Alors botika ko importune ye. Aboyi ko importune ye. Botika kombo na ye. Ko belela ka kombo na etango Yesu. Na ndako Yesu. E pa yoso Yesu. Ayebi bino te, bino pe boyebi ete. Voilà. Le grand maître Fumwanda Asemi. A table na isika wana. Wana ezaki Kongo dieto. 821 bama tata bandeko. Wazana mato ya koyoka. Akoka koyoka. Voilà bama tata bandeko wana 50 mate na mokuse. Oyo akoyeko memela bino. En tout cas, na pokwa na lelo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénissez Fumwanda Asemi. Et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo. Ibobo. Matono mingi.